soki nzambe asalelo ata bolamu moko ya pamba kovanda kimia te. Oza sukali ye na monoko na ngai ye. Na mosika kuna na lode bare nani akokaki komona ngai ye. Kuna na kichuka na benati jiba nani atala ngai. Yesu na ngai otalaka mosika te avant opambola. Otalaka molai to petai ya moto te o. Otalaka niveau d'étude to pe diplôme moto te. Olandanga lokola David alandaki Mephibosheth na lodeba. Okusanga pene na yo otali badefo na nga te toyemesa moko. Epi lisusu osuki wana te osokolinga opesinga bilamba ya sika. Osokolinga opetikisinga mafuta na komi kongala. Osokolinga opakolinga mafuta na komi kongela. Lelo soki bazotala ngai yo. Lelo soki nazoleka na nzela oye. Na moto lalaki moto pamba ye olokotinga ye yawe ye naboyi kobomba ye naza na ngai bankete mpo nabomba makambo ya kitoko boye oyo ozosala na bomoi na ngai ye. Ata on permettre de moyenga titila kotanga jamais na koki wanga na yo. Kotango nazalaka kotambola makolo batutu bamona ngai. Kotamona lataka pantalo ya madofolo batemwe pe bajalaki. Tina ndenge osokolinga opesinga forme batemwe pe bajalaki. Soki nalobi na wanga na bolamu na yo e. Lelo pesanga litoi nayebisa yo maloba ya monoko motema. Lelo yokapenga pesa litoi. Alepre na Bible babikaka ebele kasi moko nde kaka azongaki po ebiso merci lolenge moko na ngai. Azongi po na ebiso merci po na bolamu ozosala napesi atalo mea te. Nabelaka malade ebele bakufa na yango melelo yo ngai oyo vivant. Yoza mala, yoza kitoko wei. Yoza sugali na monoko na ngai bakonzi ya mokili oyo babatilaka bango epa ya basali na bango. Asi yozambe na biso nzambe yone mokonzi na biso. Obatelaka biso basali na yo nga nakoki osala yango. Ata bakangi nga monoko motema na ngai ekotatula. Azalaki na nga mpunda bakangaki nga mpona liwa. Ozinga na kimpunda omatisi nga nde likolo. Batelinga mafuta na sepo ngai na menunge mokonzi eloko ya bongoi na vilanga na mokobosana te. Sokokaki vraiment yo ya kala na yo ya lelo différence ezebele makasi yo moko ndoza témoin ka nzambe nde akosala mambo boye. Jésus Yesu zwa nde lokumu Yesu nanga na yebanaka na ngati nakoma pe na liloba na famille.
tout pour moi. Aïe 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 aïe. Baswana bango nyonso ya mokili batingelanga sesi na ngai yoyo. Maman Salomé Gisèle, commune de Jésus Christ, alléluia. Au rythme de guitare d'ingénieur Christian Itassi, maestro. Zambe nanga yoyo. Et la bannière que tu déploies sur moi, Seigneur, c'est l'amour. Simplement parce que tu es la seule personne qui m'aime d'un amour vrai et sincère. Nakobangate ata molili boso na ngai ona simbi mwinda oye kufaka te ata mopepe oye koisaka bandako ekoki te koboma ye mwindo yo ngai nasembe Yesu masia mongengisi ya bomoi na ngai nakolenga te ata nateleminga mokolo kati esobe oyo zana ngai yo liziba oyo ekaukaka te mai ya bomoi oyo ebimaka ata na esobe Yeshua Mashiach, Yeshua Mashiach. Olingo langa, olingo langa yo. Olingo na yo. Tina yakobika na ngai bayudo yelaki tilelo bango baboya yo okokaki mpe kozonga Yesu kasi okomi tina suka yatinami na yo wana se mpona kobikisa ngai nga moto masumu ondimi kokamata esika na ngai amwaso yo ya ndumba ye olimbisi mabe nanga nga moto ya nzela ondimi kosokola makolo na ngai opesingela mbaya peto okotisinga na milulu na yo nalia elongo na yo yo mokonzi na bakonzi obengi ngai mwana nesiko benga ngai mbwa bolingo ya bato ya mokili ekosuka se na lilita bajeteme ya bato ya mokili ekosuka se na libulu kasi bolingo na yo masi ya Yesu bolingo endima bowumbu bolingo endima minyoko bolingo endima kufa okota na ngati na libulu osekisanga na koma mosantu yango na koma biyemba yemba mokili ekoyeba ntina te ngai nakoma se koyemba yemba nazwa bolingo maladi ya Jésus ntongo poko ata na ntango mpasi nakoyemba mpona yo yayai na ngai yo nakokima te liboso mitambo banguna na ngai
nakozonga nsima te ata banzobe na nzela na ngai o makasi na ngai eutaka na makila na yo assurance na ngai eza kobombama na sama papu na yo namoni moto te akopusanga mosika na yo eloko moko te ekokabolanga na bolingo na yo po moto lokola ngai soki alingi nga taliba intere na ye. Tu es la seule personne qui m'aime sans condition. Tu m'as aimé tel que je suis, Seigneur. Malgré mes fautes commises, mes transgressions, pécheur que je suis, t'as pris ma place sur la croix. Et plus loin, tu me diras que tu m'as aimé les premiers, jusqu'à changer mon histoire. Quel immense amour, Jésus. Merci. Toda. Bolingo na yo, yango etindinga na benga yo ashi. Wane na bolingo yo, yango etindinga na benga yo kadosh. Mola ya bolingo yango, yango etindinga na benga yo anochi. Mozinda bolingo aboye, yango etindi na kumbabela yo. Ngomba Golgotha yaya na ngai condamné au péché bansoni nakangolami kotala te oyo nasalaki mpenza au nom de l'amour nini nakanga na ndako mabanga basilaki po babandanga nzoka ebalukeli bango ezengi makapo na kutana naya nzela nanga ngoli elongoli mobeko epesi nzembo Pabawe epesi bomoi Yesu Kristo nekatata andima esikoli moki esika nazalaki obordi shema aveugle ofungoli miso namoni lisusu ezela te nakoma disciple na yo fils de David oyoki koganga azilo ekuko olingo nanga yaya
naza na bandoto lelo ekokisani bitumbo elekanga makasi epui okotanga na longa losambo nasala na bosana lelo elati ndoto olamu ezalaki elaka lelo nasimbi olamu na yo eleki ndelo ya mabanzo nanga olamu na yo eleki ndelo eleki bolingo ya babosi nanga masumu oyo bashije bakondana yesu yo ndimi yolimbisa esika nazika na lifelo yesu yo ndimi ekulusu olamu ya boye namona te na mokili ezala te yoka bokesenya bolingo ya yesu nanu ekosa te diference abolamu ya nzambe ya nzambe nanu epola te peseleke ndenga yoyo nazwa baku nazwa bakae ndenge natelemi kaka boye eza bolamu ya nzambe ndenge bomoninga lelo boye eza bolamu ya nzambe soki boyoki nasimbi mbongo eza bolamu ya nzambe nalekisi nanga mwana te eza bolamu ya nzambe ngai nasimbi nanga bondoki te eza bolamu ya nzambe nabomi te nateki mokongo te eza bolamu ya nzambe soki boyoki naboti mapasa eza bolamu ya nzambe soki oyoki na resursa na ngai eza bolamu ya nzambe ndenge natelemi kaka boye expression bolamu ya nzambe na nzoto ya mwana mutu nazongisela yoni na bolingo nyonso opesi nanga nafuta yo nini yesu nakobatela nyonso bateli nakopambola nyonso pamboli nafuta yo nini nalingi yesu nabilaka nyonso opesa nanga na ndenge oza kokokisa nafuta yo nini nalingi yesu eloko nakoki kosala eza kolinga yesu yango nalapi na ndai nalingi yesu eyinda to eyindelanga tenga nalingi yesu elongo na bana na ngai nalobi nalingi yesu elongo na basani
mon âme te loue encore. Mpona oyo namoni na miso na ngai yango nalobi oza malamu. Olamu oyo namoni oyo nasimbi nayembi yango na nzembo oza malamu. Alleluya. Oza malamu, olamu emonani. Oza bien, solo Yesu. Oza bien, oza bien. Nalandeli yo malamu, nalobi oza malamu. Eza natali yo malamu, yango nalobi oza malamu. Nazwaki ntango ya kolandela yo, nalobi oza malamu. Namoni lolenge ozosala, namoni oza malamu. Nayoki liloba yo lobi etuti motema, oza malamu. Nazanga tona ziwa, oza malamu. Lenoka to einda, oza malamu. Balinga to balinga te yanga Nzambe, oza malamu. Basunga to basunga te yanga Nzambe, oza malamu. Baina to baina te yanga Nzambe, oza malamu. Nazala na bato to bato te ya Yesu, oza malamu. Nazala na mbongo to mbongo te mokeli, oza malamu. Oza malamu, mpona yembi na nzembe. Oza malamu, yango na bini mwa danse. Inela, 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 yalingaka boye. Inela, kolo Yesu alingaka yango. Inela, Oyo eza loyembo ya basantu bapesi yo Yesu. Olamu na yo Yesu yango tolobisi lisusu na mitema na biso Yesu. Zwa loyembo oyo eza mpona yo yawe elongo na basantu nyonso ya mokili mobimba ona luzila mangengenge totombo ya Nzambe oyo aza malamu. Totika te tokangama na Yesu oyo bolamu na yango toyembi na nzembo. Zwa nkembo Yesu oza malamu. Acclame les rois. Poussez des cris de joie pour Jésus. Yesu aza na bombo. Yesu aza malamu. Alléluia. Alléluia. osepelaka na ngai yango nasepela mpe na yo, osepelaka na ngai bolingo ya motema oyo ya motema, bolingo ya motema esika ya kopema nzela ya kobila nasepelaka na yo Kolo Yesu Kolo Yesu Konde Kolo Nanga loboko ya Nzambe epangusa mpizoli na ngai, ezongisa esenga kozala ye kolo solution se moko ya la vie na ngai kolo Yesu eyano na nyonso kolo eya kolo ya koyemba lisolo ya kobeta ye solo Yesu kolingo ya vinanga makasa libota nanga Emmanuel